mwasi ya malonga zali nde likambo kouta na Nzambe. Mwasi ya malonga. Shalom, shalom. Libota ya bana Nzambe, basali ya Nzambe, bekele munyon soto kelema na meja Nzambe. Nesu na présence na biso na ngolo na Nzambe na amour asili ko manifester kati na biso. A renouveler bonté na bomoi na biso, yango na pesi ba mbote na ngai partout dans le monde, les quatre comme les 5 continents. Na kombo na Yesu Kristo de Nazareth, na kombo na Yesu Kristo na nguya. Nkolo aza malamu, nkolo aza bolingo, nkolo aza boboto. Tokutani su bele kaka na grâce na ye na faveur na ye. Yangwana yambo tokokota na teme oyo Nzambe apesi biso tokabula. Simple instrument nazali. Tobondela tosenga musungi oyo asungaka biso, le Saint-Esprit aza mieux placé. Oyo azali moye kusi par excellent. Apesaka bonya, apesaka mayele ya kososola maloba mosantu. Po maloba totangaka ezali Nzambe moko na kati na maloba na ye. Tokokabola te Nzambe na maloba na ye. Nzambe aza maloba, maloba azali Nzambe. Yango wana inspiraka mona bato oyo ya bongisaka na nzela molimo ne pote ekomama na mikanda nyonso 66 pona edifiaka biso zongisa biso na nzela eza lokola marteau redressaka biso. Tobondeli na kombo et le roi de roi, Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Na kombo Yesu Kristo, Nzambe malamu Nzambe na nguya, maye liboso na simple instrument bongisi na ngoma oyo. Merci Seigneur de gloire tika na kita molimo santo zo place kat na bomoi na ngai, tambusa ngai na plateau oyo, tambusa ngai na mission oyo ya le fruit d'esprit. Molimo santo tika te bandeko nyonso bazali kolanda biso na nzanga oyo kote nyonso bazwami. Molimo santo kota na ba ami na bango, okota na bandako na bango. Sala musala na yo nga na tikilo esika yo. Molimo santo batinda yo na biso osungaka biso tango toza na présence ya ebikele mono pe bana nkolo. Oui, na jo autorité va opesa ngai ya kobenga na ngwe nyonso na satana na plateau oyo na entourage oyo nazali ko repousser ko chasser ko kende bisika bikauka na kombo na Yesu Kristo na nguya. Molimo santo règne kati na bomoi nanga, règne na plateau oyo, règne na mission oyo. Na ko demander na Seigneur le sambo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lui, amen. Oui, thème Nzambe apesi biso, ils allaient intituler Amitié entre les gens. Amitié entre les gens. Kozala na bondeko na lisanga ya bato. Kosala bondeko, kosala ki amitié na bato. Donc, amitié entre les gens. Ils allaient te moko, on zama pesi biso to kabula. Oui, kozala na mi na batu songolo na batu mpakala eza très bien. Po mutu azangi ami, bien azangi bami, azalaka isolé. Mutu ndenge Nzambe akela ye, atie awa na moi na se, akozala ye moko te. Yango na mutu nyonso tu na milieu azali awa na société tozali, soko ozangi ami neyebi te. Eza bakebele esengaka ami moko fa azala pembeni na yo mpona sunga yo. Ami ko azala pembeni na yo mpona osengela kosongolo. Nakozwa ndakisa tozali babala moko 20 personnes, 10 personnes, 7 personnes, ça dépend munena balabala mulaya balabala. Yo sikona balabala banda okota na ozaka na mite. Ozana caractère mo bizarre, comportement mo bizarre. Batu nyonso bakimaka yo. Pour nini lolenge na yo ya ko vivre bato boyi ko sala ki amitié na yo. Bato boyi bakimi po lolenge noza comportement bizarre, caractère bizarre. Bato boyi zala musika na yo. Alors soki likamuko ezana bosenga basunga yo. Eza pasi pona basalisa yo. Nakoza ndakisa moko musala Nzambe moko ate ya biso seri moko boyi kala. Alobi ke na mboka moko mutu moko ye ayinaka ba mi. Ye azali ba mine kaka lo baposo ya pembe. Baposo mwinda na linga bango te. Amona baposo pembe nde vrai ba mi. Pona bango bazala ba moyen. Bango bazala nyonso tu.
mais mokolo azwaka likama tata na akufi na bamboka kuna Afrika sikoyo bami wana atiaki motema baposo pembe bango makambo wana baza nango te bango baza na coutume mosusu baza na culture mosusu alors sikoyo oyo likambo ozwi nga na kozala nga moko ndeni ntango ekoluka asalaki amitié ya mbangu na bato moyindo bina baafricain place elesuta non yo olingaka biso te omona biso bato pamba tozanga mbongo tozanga nini ozwa osalaki amitié na bato poso pembe kasi kende bana bango basalisa likambo ozwi tata na akufi salisa matanga baya lokola azalaki malamu te na bami ya baafricain bami ya bato moyindo nde tolobaka azalaki isolé atie bakiti akanisaki ntango atie bakiti après bakoyokile maka bayemi baya pete bato na abetilaki tolo bato ya posolo pembe bango mpe bayabi nonono biso makambo wana toezitali biso te lela papa na yo moko mais suka nango eteyaka ye bayebi totika ye eteya ye eteyaka ye alukaki kosalaki amitié azala malamu na bato nyonso oui kozala na bami eza très bien mais ntango tobaki amitié ke amitié nini yo kosala eza mosusu osalelika amitié bokomi lokola kulutu na leki bokomi lokola bandeko mama moko tata moko mais nzoka ye na intérêt c'est ça le problème nani oyo kosalelika amitié bokosalelika amitié na nani thème na biso yali intitulé amitié entre les gens eza très bien mais siko nani yango kosala amitié okosala moninga kiami o azali ami nanga de dedans elie ye elie ngai so nakili na ndako na ye nakokota na cuisine asali oyo nalingi na chambre nakotaka mais nzoka bamisusu bamisusu bayaka mpona nini mpona koluka kotia des ordres na kati na ndako ya moninga mpe na kati na foya ya moninga tomona bami mingi balingani wana ntuka atanga naza te mwasi na ngai akolambila ye akolia atanga naza te akosala oyo alingi na ndako nzoka ami wana akendaka asalaki amitié na intérêt okomona un jour mwasi ya moninga abotoli akomi mwasi na ye mpo nini kozanga yesu na kati alors awa to bazobala biso amitié entre les gens nani yango kosala na ami totangi na mokanda proverbe mpona tobima na introduction na biso na mokanda proverbe alobi ke celui qui couvre une faute cherche l'amour et celui qui la rappelle dans ses discours divide les amis tomona bamitié mosusu awa babi na biso na mokanda proverbe totangi 17:9 babi oyo alingaka kofinika alingaka kofongola foti amoni moninga na ye ami na ye asali faute yesu aza kofongola faute wana ntango so moninga na finiki yango vunga mpe afiniki yango dra mpe afiniki yango kweti abi non ami faute wana faute ofongola yango mpenza bato bamona yango donc aza kofongola faute ya moninga alongoli mpe vunga bazomona faute moninga asali alongoli mpenza manto bazomona faute moninga asali alongoli kweti soki abombaki faute yango asa mbeta alongoli mpenza mbetu polole mona donc azali kofongola faute ya moninga oh ndeko tala awa le suka celui qui couvre une faute cherche l'amour et celui qui la rappelle dans ses discours divide les amis bamisusu balinga kofinika bafaute bami na bango te akofongola ngo mpenza emona mpole abandi kobeta badiscours mona intele asalaki boye intele sebe mais babike oyo azali kofinika yango azali koluka bolingo eske ndeko ami oyo sala na amitié ezala ya mwasi ezala mobali bosalaki amitié ke amitié yango bosala na sens nini eske eza intérêt bi mpona kosungana eske ami oyo oza na ye alakisaka bolingo ntango osali faute moko boye bezwaka faute yango komi kosala yango publicité yango tomona baréseau sociaux bato ebele basambwe mpona bami asaliki amitié na bato sikoyo bato wana ntango asali likambo moto asalaka erreur être humain asalaka kosala mpe erreur kosala mpe faute mais ntango yo ozali vrai ami okosala non faute oyo en tout cas osali yango mpenza na nkote ozali motu obeti libaku osielo moki tika te ofinika faute oyo olakisi amour ntango olakisi amour ofiniki faute wana mais bamosu azalaka akoprofite abandi kopiblie
na WhatsApp, akoti na Imo, ake na Viber, akoti na Facebook, apandi, afukuli penza ngolongoli kifinuku. Faut il se panzana mukini mbimba. Ngwana au Salomon zo ba msuna proverbe 17:9 bike mutu oyo afinikaka fota moninga. Mutu oyo moninga malamu afinika fota moninga. Moninga malamu abandaka pota moninga tanga beti libako. Akotika tete tika zoka lisusu na tia susu mabanga muso zoka bien non. Mutu oyo beti libako, mutu ashelu muki moninga malamu asungaka ye, atelemesaka ye, atombolaka ye. Ça ni faute. Akofinika faute wana kopanza ona batute. Mais talaba mesusu moi iloko muke akokamba mena na ebisho makambo kasi moningo ozalaka na ye, moningo liaka na ye. Ndeko yango to monike ba foye bele kufi likola ko koluka baninga. Moninga nini ozalaka na ye? Amitié entre les gens. Amitié entre les gens, c'est bien. Ceux qui moninga no wana azana amour na yo. Pour ceux qui moninga azana amour na yo, azaka na intérêt. Azwa oyo azana ngo wana ki amitié neza maramute. Alléluia. Oui, donc toi bi histoire ya Job. Job azalaki mutu moko nzambe apambolaki. Pe nzambe alingaki. Patriarche Job azalaki moto moko wandaki ko tamble na obanga nzambe. Job azalaki mutu moko oyo azalaki béni. Bapambolaki na mwasi, bapambulaki na bana, bapambulaki na bate misala, bapambulaki na bekisi nzamba lingaki mingi. Pour nini azalaki l'homme intègre. To moni le likamune yeraki. Job eko jo malade, to bi histoire za mulai to kata na mukuse. Job eko jo malade. Tango jo malade, azalaki de ba mina ye ni sato. Ba mina bazalaki bien. Banda kolia na ye, banda komela na ye. Problème azalaki te. Mais tango Job akomi kobela, ba mi wana babalukile ki Job. Ba mi asalaki amitié na ba camarade misato mais babalukila ki ebi non peut-être je vais pas bon ça na osala kisi peut-être banyamaza anzelo ona kisi comment sikoyo ye penza richesse ke ndeka ndengi na mukolo moko bana basila na mukolo moko ba richesse sila non ba komi kotonga je basalaki ki amitié na 3 compagnons na ye mais il un jour babalukila ye donc bazalaki na intérêt kolia ya komela bake pa moi cha Job bakolia bakomela bakotambola metango Job bakomaki na pasi ole ba couvrir pas azali komona bakende na consolation bakende kosunga ye na bakende pona kochola ye ya mwana ndeko na moment où tozali ko vivre na mokili na biso na moyo lancé batebele babebe na bami ba se confier na bami bapanzi bango sango na mona mutu mususu mutazoko bela azobela maladi mais ole ebake muninga nanga azobela maladi azobela mais ça meme sango ndenga zaza na sida ngamo ko témoin na mona ekutu to n'est pas docteur na mona bezama sasa na sida apanze muninga sango ke menteleza na sida tala ami andengwana mais akopanza sango pona nini aboto la mwasi ya muninga tala ki amitié ndeko na lela abi obeza leke minanga akwena ndako mosi na kolambila ye mengana zala te yeka mdo panzanga sango na komi na sida mais mutaki na sida te azaleke malade mosusu mais apanze sango panzani na quartier batu bakomi ko kima ye batu bakomi ko akena ndako mutu asengi mai bapese utuma ete etika microbe na kopo donc ba isoler mutu na malade webele kite mais nani apanzaki sango amine propre amine dedans oyo abanda obeti le tolo o azali pe frère na ngai ngata nazana te bana occupé moi ça occupé nzoka azana intérêt asali ke mitona pona amour te ya bolingo nzambe te mais po botola moi ça moninga mais heureusement moi son azalaki mayele azalaki kobanga kotambola banga nzambe azalaki maloba nzambe kati na ye tango bapanzi sango ndakomi na sida bakomi kozole muye bandi kolinga moi ça moninga non ndoko bandako yawa pona siko kabulanga na mbana nga yango pandi sango mbana nga sango do babe bareki mabe mais grâce na nzambe malade ne sila ki muta récupérer santé na siko tikaleki na soni yango ndeko nani yango za amina yo oyo vivre kana ye est-ce que amino za na ye azana saint esprit atambula kana amour du prochain amour nzamba zolinga azolukila biso fraternel azana ngo tala ba kamada Job bazalaki bami balaki na Job
bameleki na Job mais tant Job abeli bien Job wana face à la simba kisi ndeni bana nyoso bakene nzela moko bakufa na mokolo moko ba richesse nyonso non Job azali masumu bakomi ko chola Job koloba n'importe quoi tout temps makambo na Job 2:11 tout ça n'attend na plateau pour na faute de temps mais tout temps na Job na Job chapitre 2 verset 11 tout le monde makambo na Job les trois amis de Job ba chola ki Job est-ce que baleki ba mi malam mais Job a regretté ngai oyo tondoko lia tant nazalaki bien na ki na bonne santé lelo oyo ki mi bino ba mi boko consoler ngai na maloba na bino boko sunga ngai boko miko chola ngai ya mwana ndeko tala ami tomoni base bele mabale kufa likolo ba mi tomoni mibale bele mabale kufa likolo ba mi ami oyo zokaza azandenge nini amitié entre les gens eza malamu ko sala ke amitié na bandeko batu o baza bikeli mo nzambe batu oyo ba benga mi ba nzambe ke ba ami no ko sala ke amitié ya mwana nga conseil na kopesa na lisunge molimo santo mala mosala ke amitié na yo na mutu o tambula na banga nzambe na mwasi o tambula na banga nzambe to na mobala tambula na banga nzambe to mona basi mosusu asala ke amitié na yo o penza leki na ngai o penza ya na ngai ata nga na zata tika na bana mais ya na intérêt asala ke amitié kwa boto le mobali asala to mona ba mibali bele ba boto la bango ko sala ke amitié o nga na bimi tala nga bana su papa ilambile leki na ngai ya na nga menzo kaza na intérêt ay ko sala ke amitié na intérêt be bisanda kuna yo suka mona boto le mobali suka boto le mwasi ke amitié e suki mabe ya mwana ndeko ke amitié eza malamu mais ke amitié toujours le bila awa soki kambami nango molimo santo mutango za molimo santo atambula na banga nzambe po mtatambula na banga nzambe akosala moninga ne mabete akolobile moninga mabete babiki na proverbe to tuute kotanga 17:9 akofinika ye tanga moni mabe akofinika mabe ona akopanza mote akolongola vunga te kwetete emona na miso no akofinika na maloba consolation na maloba amour bino ndeko na mbi ko sala mabe me ko sala susute sala boy ko soke bo non azongisi na nzela wana ami malamu ya mwana ndeko tozaka na mukanda proverbe na totanga na chapitre nango 18 na verset 24 dit que celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur mais il est tel ami plus attaché qu'un frère babi oyo aluka kabami ebele aluka kabami ebele alinga za ngo ebele abi ngai ngana ko za mi moko te mi balete fona za bango même 100 même 200 bike tango zoluka bami ebele ozana bango zoluka malheur ozoluka malheur na entourage na yo ozoluka malheur na ndako na yo ozoluka malheur na bala na yo na mwasi na yo to mona bato mosusu likolo ke mi babesi bana kindoki mutu penza yaka o ngana bimi lambila bana nzoka ayiko sala ke miti kwa bibisa bana ebele bazwa kindoki likolo ba mi emi mo bana pesi bana kindoki ami mo sa pesi bana kindoki abebisi libota metango ko yeba nani oke ntene na ndako na bana yimda pesa kindoki donc so ko muluka ba mi ebele zoluka malheur bako memilo malheur na kati na ndako eza lokola mama oyo azalaki ye moko mama oyo azalaki na bana na ye mama azalaki na mbala zengi mutu na sengo na kati ya ndako na ye atambula na kobanga nzambe sœur moko na kati ya église sœur moko na kati na nzambe na mona ka yo moko mais c'est bien te na bana bazamike ndenge tambula bo esuto na ko yaka te moto solo o te yaka na yo oyambi azalaki ye moko soki basala groupe na bango ya kokabula groupe na bango songi yesu akebenga ba misusu okomi na bango 5 disent en tout cas ba sœur balingi nga ba frère balingi nga en tout cas balingi nga mingi bazalaki moko bakomba baye bango basala lisanga kokabula lisanga kobebisa tango kongoli bango nyonso tout en tout cas baza malamba sœur nzoka baye pona babebisa foyer na yo lobulu okomonale bango ba opanza foyer na yo okuti malheur na ndako na yo yango wana ndeko kozala ba mi eza très bien mais faut faire attention toboite mais faire attention tango moni ke muta approcher pa na yo tuna nzambe laksanga état d'âme ya muto est-ce que a pousser ne pena kwa sani po linganga na bolingo na nzambe po na linganga na bolingo yo nzambe po na toka bula bolingo oyo yo nzambe tikila biso aimez-nous les uns les autres amour fraternel yango nango
soko osengi na nzambe otali nzambe akotaso non oyo aza moninga malamu te aye mpo nabebisa fai na yo aye mpo nabebisa libota na yo keba na moto okomona moto ye mona nzela priere nzambe akopesa baréponse bandeko ozongisela ye maloba ozongisela ye okomona mekaki se wana se aza matata nakoki ete donc bazalaka nde wana kimi miloko ya kimi nakoyeba te biso tozwi libaku tozolanda totalaka baminini oyo tokoproche na bango baminini oyo tokozala na bango abike soki ozoluka ebele bami bazinga yo bamonaki mino ozala bami ebele ozoluka malere malere miso yaka bandako na biso eza te euti na yo bie euti na mobali na yo to na bana na yo mais apartir bami koluka bafula bami bamonaki yo mito olinga bato oza na bolingo okoluka malere yango wana faut faire attention kozala na bato ebele eza malamu eza mabe te mais faut faire attention alléluia kozala na bami ebele eza très bien mais balobi biso na proverbe soki ozoluka bami ebele ozoluka malere malere na ndako na yo malere na vie na yo malere na mobali na yo malere na mwasi mpe na bana na yo ezali très important soki bato bakangami na yo tuna nzambe ozali mwana nzambe osambelaka senga molimo osanda sosoluso bato oyo ezopusa mpembe na ngai eske nzambe baza na intere nini kati na ngai intere mpenza amour fraternel amour du prochain aimez-vous les uns les autres soki amour wana ya nzambe nzambe akotalisa mais soki amour ezali mpona intere balukilo malere nzambe akopesa moyen nini okosala mpona bango bamikimisa na nzela baparole na nzela priere okomonaka batiki yo yango wana ndeko kozala bami eza très bien kozala mpe yo moko eza malamu te mais faut faire attention fulu ya bato bango nyonso oyebi mitema na bango te bango nyonso oyebi comportement caractère na bango te bamosusu bayaka na hypocrisie abimi na motema abimi na poso ya nkoi na poso ya meme pardon abimi na poso ya meme mais na kati ya motema aza na makanisi mabe aye na intere motema na nkoi abi oyo mpenza fona dévore ye malembe na kodévore ye mais abimisi alati poso ya meme omoni ba meme sere malamu frère malamu mais motema na ye bapense mauvaise eza na kati kuna motema na nkoi aye mpenza mpo adévore ye mpenza alia mpenza bien yango wana ndeko ntango nyonso kosala bimi na bato eza bosambelaka na ye babi te bato tu basambelaka babongola mitema bato basambelaka baza bana nzambe bato basambelaka baza basala nzambe non satan apaki ayebi église ayebi mpe yesu kristo bademo mpe bakendaka église ntango ozoba bademo omona bango te mais bakotala bato obenga bandoki bademo baza na kati na bato wana bango tobenga bandoki bakendaka mpe église bamama diakonese badiakre baza bademo basatan bazotisi baza na kati ya église bapaster mosusu mpe baza na kati ya église o paster alinga mingi oyebi intere alingeli yo yango faut faire attention ami nyonso okosanaki ami tuna nzambe vi na ye senga nzambe atalisa vi na ye soki vi na eza malamu te loko oza mwana nzambe osambelaka na solo otama lobaka nzambe akopermettre te malere ekota na ndako na yo malere ekota na foyer na yo malere ekota na bana yo akopermettre te yango wana bandeko bato ebele bafamille efatakani bafamille ebebi likolo ya biyamba bindimandima na bindimandima na amitié entre les gens nazala bami ebele nayebana na quartier nayebana na kati ya église ngai nayembaka bato nalisaka bato baliaka nde balingi me malere ezokota malere na ndako na yo mokolo kosusu moya ya trop tard yango faut faire attention oui maloba na nzambe ezali kotalisa biso kana mokana proverbe eza riche tobandaki na proverbe 17:9 tokobi na proverbe 18:24 sikoyo tozokokita na proverbe 19 mokanda ya proverbe eza matoli moko kitoko mpona motu ndenge akoko vivre salomo wana komaki mokanda azalaki mayele amonaki non bami ebele banaka bebisa baninga na bango bami ebele babebisaki bafamille yango napesaki baconseil na lisunga molimo santo nzambe aspireke koma makambo oyo ata lelo oza susu te mais oyo génération koya bayebaki kovivre na bami ndenge bakovivre na bami amitié entre les gens eza malamu bakovivre ndenge nini yango akomina biso makambo oyo makambo lelo oyo tozomona ancien testament mais bato mpe bavivreki makambo bazalaki oyo bapanzanaki likolo ki amitié mabe
oyo malere ekotangi bafai na bango likolo ya miche mabe mais biso pelelo oyo nzambe azolobela biso tozango na le présent tomona na le passé te ezalaka na le passé mais lelo oyo makambo ebele ezokwela biso surtout awa na mikili na poto na amerike wapi bato ebele mabota ekabona mpona bami ya mabe bato ebele mabale ekufana bami ya mabe bato ebele bana mabe mpona bami ya mabe mbona okokotisa makambo mabe na kati na libota bana batiki ndako bana bakimi ndako likolo makambo mabe yango na proverbe 19:4 balobi na biso boye abike la richesse se procure un grand nombre d'amis mais le pauvre est séparé de son ami. Alléluia. Tout le monde a bami ebele omoni somme tala aza pauvre ozala bami moke ye kuta azalaka nini atambaka na lipapa alalaka na ngara aza na nini so nake na ye na kovanda wapi azango bakiti babenga na ngola alaluta continue donc bakiti wana ya bakaosu aza na eloko te nakesani kuna okozala bami ebele te mais tonga kaka ta mwa next kaka tonga kaka ta mwa immeuble kaka tonga kaka mwa villa omona siko bami bakomi koya mutu azuli mbongo wapi atongili ndako wana wapi bakomi koya mais ntango ozalaki na nga bakimi babi koza pauvre bamonika sikoyo surtout so nzambe asala grâce babiki na kipauvreté no mpe banda kotanga na yo ozoluka moye nini osan sorti nzambe apamboli yo ndenge nango ntango nobanga nzambe apesi mpe mosala malamu okomi mosala bien ozwi mbongo okomi kose retrouve bia oyo mpenza bongi okomona bakoya ebele mais ntango ozalaki pauvre ndenge tolobaka na langage na biso bakoya te mais so okomi riche bakoya abike richesse procure un grand nombre d'amis soki moto aza riche akokomona bami ebele mpo nini bayebi ke ozalaka quelque chose oyo bakobénéficie na nzela na yo mais so oza pauvre bato tout même bozalaki 50 personnes na même niveau mais ntango bango bamati niveau bakimi yo abi ye atika na pauvreté biso azasoma na niveau na biso te bakobenga oza su moto ya niveau na bango te oza su moto ya niveau na bango te mpo na bango bapafuki liboso bango bazwi vi liboso abi aye aza su moto ya niveau na biso mais bondakoli esika moko bokolala esika moko na nga bokoli esika moko kotambola nzela moko kotambola mapapa bakanga bafille de fer mais ntango bino bozwi promotion liboso ntango bino nzambe asasi bino bozwi misala liboso mona bokimi motu wana oyo aza pauvre asu na niveau na biso te bakimi yo donc bakangani bango oyo bakomi na niveau moko oke na bolingo na nzambe eza ndenge wana te na bolingo na nzambe eyami ekipaka intere te oyo azalaka riche azalaka pauvre yango moni ke bato ebele to tosambelaka soki mutu tozomona bato ebele na kati na basanga na biso baeglise locale oyo tosambelaka oyo topesi bakombo na biso badénomination baeglise ya pentecote soki ya baeglise de réveil okomona bato ebele soki aza na possibilité na ye ya kosala contact na bato baza na possibilité na niveau azaleli soki azali na niveau na akosala contact bato ya niveau na mona motu azali na eloko te aza na niveau na ye te donc ami ya ndenge wana eza malamu te ami eza malamu te yango wana ndeko na ngai biso oyo tozwi libaku tozali kolanda mateya oyo esunga biso alleluya balobi na biso na mokanda proverbe kaka tozali proverbe aza riche kolo apambola Salomon oyo mpenza koma makambo oyo na 27 dit sabi ke n'abandonne pas ton ami l'ami de ton père n'entre pas dans la maison de ton frère au jour de ta détresse mieux vaut qu'un voisin prochain qu'un frère éloigné babi kobandone ami ya tata na yo te kobandone te ntango tata na yo bazalaki malamu na ami na ye bazalaki bien ntango azalaki na moi nanse par exemple be tata na avoyageaki koto mosusu be tata na aza su na kati na mokili te tata no bazalaki malamu na ami wana kobandone ye te po un jour akosalisa yo zala proche na ye akozala un frère akosunga yo na makambo ebele mpo bazalaki malamu na tata na mais bia tata sa akufi na ye na okende susu wapi oke koleka bami mosusu okotisa malere na vi na yo mpo ye ayebaki via tata na yo ayebaki bino banda kosupporte bino olenge bozalaki mais ntango oyo bandone okoleka bato mosusu différence ekozala yango wana nga conseil naza kopesa bandeko oyo tozolanda baenseignement oyo
média ezalaka temps limité balobi na biso mpona sukisa toclôturer kaka bon on a expliqué na Jean tokota Nouveau Testament na Jean 15 13 ça veut dire que il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis osuki wana abi moko taza na bolingo monene mpona pesa vie na ye mpona baninga na ye nani yango Yesu Masiya ndakisa na biso tozali bana Nzambe biso tozali basala Nzambe Yesu Masiya nde ndakisa na biso balobi ke moko te aza na grand amour lokola Yesu Masiya oyo andimaki apesa vie na ye mpona bami na ye tanto bami na ye oyo tobenga badisciple oyo bakoma bapôtre Yesu atalaki ndenge badisciple balingaki ye ndenge balingi badisciple non bino bokozala so baserviteur na ngai fo boko bami nakobombola bino so eloko moko te makambo nyonso tata azotalisa ngai tata azoyebisa ngai nakoyebisa bino donc Yesu amonaki bayekoli baimitaki Seigneur Jésus Yesu alobaki no bokomi bami na nga mpo ami abombelaka moninga na sécurité ami atalisa makambo nyonso malamu mpona bolamu ya bato nyonso tu donc Yesu akomaki ami ya bayekoli yango bike azalaki na bolingo yango amipesaki yabi nani akosala amour ndenge wana mipesa mpona kosunga bami na ye ndeko ambazobake kozala bami eza très important mais ami na yo ami ekosala na moto wana fo ekamba nango ya molimo santo fo ekambama nango ya molimo santo biso surtout biso tosambelaka nazoba mingi tosambelaka oyo tokoma bana Nzambe tokoma basala Nzambe moto okosala na mi fo azala moto wana fo atambola na banga Nzambe fo azala na molimo santo po so atambola na banga Nzambe aza na molimo santo bokosalaki ami ya malamu akoluka intérêt moko te pa na yo akoluka intérêt moko te pa na yo akolokisa amour na ye envers yo asunga yo ntango oza na problème asunga yo ntango oza na pasi akoluka intérêt moko te kati na yo po yebi ke bimibale bosala maître moko yango wana ndeko amour eza très important ngai nakopesa ndakisa moko ya mokuse bandeko mibale bazangaki amour bandeko mibale bazangaki amour ezangi mpo ya nini moko na moko azowela ye faza likolo moko faza la se ye faza likolo moko faza la se siko komaki bitumba entre ba mibale mais comment bozolala ndako moko yo lingi fo motela moninga est-ce que mitie ndele bozosala ngabi te fo kosunga bango natangi passage oyo ngabi omoni ke amour ezokamba ngo ya molimo santo yango frère mo Yesu Kristo asengela biso mais soki ozengi amour ya Seigneur Jésus ye ayaki na moi na se ofuteki combien pas kufa na ikulusu lelo bazobengo frère na kati ya Christ okenda na église ososolaka te Yesu Kristo azalaki na amour munene yango na pesi bo moyene mpona obikisama lelo komo na Nzambe olongo na ngamu na Satan po amour wana ndeko pourquoi koyina moninga na yo pourquoi olinga yo mata moninga na yo mpona intérêt nini bokowela nini ndeko na nasungaki esosolaki maloba Nzambe oui oza na raison eza kaka okay kaka bana mikili mais nayoki donc amikisaki atiaki amour du prochain na motema ne alinkomi kolinga mine wana ndeko abewa ntuka ndeko malamu Nzambe atindaki mpona osangisa komaki guerre ekomi guerre na guerre wana munguna Satan oprofite atia makambo mabe kati na biso yango wana bandeko biso tolandi teme oyo esunga biso être kozala na bami eza très important mais bami oyo kozala na bango fo oyeba baza banani fo oyeba bango komipesa bipesela kaka te bahypocrite bazali oyo bayaka mpona kobebisa yango wana tonalobaki na introduction na biso ke bato ebele bafoye eyebi likolo bami bato ebele mabale ekufi likolo bami mama azalaki ne bien na ndako moko azalaki bien mais azwi ami moko ebomile libala tata azalaki ne bien na ndako azalaki bien mais azwi ami moko ebomile libala okomona ami pente bakoma bafrère ata bazotamba bamonaka lokola kulutu na leki mais nzoka aye na intérêt mpona kozwa mwasi moninga aye na intérêt mpona kozwa mobali ya moninga bamia ndenge wana eza malamu te yango wana bandeko biso toyoki maloba oyo biso toza makambo ndenge wana fo totika tozala lokola bato oyo Yesu Kristo abengaki bamine badisciple tozala lokola badisciple ya Seigneur Jésus tozala na bolingo mpona intérêt mais tolinga moninga linga moninga nde ozokomilinga yo moko ntango olingi moninga na olingi osali mabe te okolukile malere te okolukile division te okoluka osala bafamile mabe te mais okoluka mpo bozala malamu tika Nzambe apambola maloba na ye biso tolandi oyo
nzambe aza malamu mingi so nzambe atindi maloba ne mpona kozongisa biso na nzela ndeko oza na matoyi ya koyoka yoka oza na motema kobomba bomba na pekisi te ozala na bakamarade te na bami te na pekisi te mama na pekisi te ozala na bami te tata na pekisi te mais mateya ntango eteyamaka yo tala sikoyo part na yo ozwi part de ntango mosusu mpe yo mpe ozali mama moko ami mabe opanzaka mabala bato opanzaka bafamille ya bato opanzaka mabota bato okosamaka mabe tomoni bafamille mosusu ekabona likolo bami soki oza makambo wana tika okozwa nini na makambo ozosala ya kopanzaka bafamille ya bato mabala bato bafoye ya bato okozwa nini na mona bami mosusu mpenza mwana bato jeune fille ya bato aza nepa na bango me azokosile makambo mpo nini balongola mwana na ndako ya baboti na ye bapesi mibali oyo balingi basalaki ndumba pa mosusu lelo mwana beba bakabwana bafamille na bango ese kozwa nini ndeko na ngai bongola motema esika ezwami yo bongola motema eza malamu te kokabulaka bana na batata na bango kokabulaka bana na bamama na bango kokabulaka mibali na basi na bango eza malamu ozwa nini apres kozwa nini eza na bilekele mabe kati na yo soko bongoli motema tose repenti tozali confession te songo na yo mpe conséquence nango ezali makambo ozosala eza na lifuta likambo nyonso mabe moto asalaka na mokili eza na lifuta nango ya malamu eza na lifuta ya mabe mpe eza na lifuta nango yango wana tika bongola motema me biso oyo toza na bami eza mabe te me tosenga mpo na nzambe atalisa biso bamiango baza banani baza mpona kosunga biso mpona kokabolela bana nzambe mpona kosambela nzela moko mpona kotanga bible nzela moko soki baza mpona bongo eza gloire à Dieu mais soki eza mpona bongo te tika te ozala mayele lalaka liso efongo wana kolalaka te miso ekangama kozala te lokola mpuku azokofula yo azofula ozomona elengi wana nzoka azokolia yo sese ntango osutuka komona bapota bami mosusu baza ndenge wana baza lokola mpuku maloba asukala monoko azokofula me mokolo kolia yo osutu kaka trop tard sa abotoli mobali abotoli mwasi sa salimaka mabe na kati na bana yo yango wana ndeko oyo nde ezalaki maloba na nzambe apesi biso na moko lelo tika te nzambe asunga biso nyonso toyoki maloba oyo totia na misala changement ekota na vie na biso changement ekota na foyer na biso toluka ami oyo ekambami na ngwa ya molimo de Nazareth na kombo Yesu Kristo na ngwa merci otindaki maloba na nzambe na komisa na bikele nyonso na basala nzambe na bana nzambe tika te molimo santo akontinue kosala mosala na ye maloba oyo ezwa place na mitema bandeko na nga ya basi to mibali bayoki yango bajeune fille bajeune garçon merci Seigneur na kombo Yesu Kristo de losambo tobonzi na komiki tolobi amen bye mwasi ya malongo